Leader, boni? Ouais, ça va. Santé kitoko? En forme. Bon, leader, je pense que lelo toyeli yo awa parce que eza hasard te, hein, po toya parce que ezalaka sur demande ya ba tous les spectateurs na bafan na yo vraiment balingaka yo. Mais ce dernier temps, leader, ozalaki un peu, nakoloba ndenge nini, ozalaki un peu omibombaki mwa mokie. Et surtout dit à quoi? Parce que bazalaka mpe na besoin oyeba mwa vérité ya leader na bango balingaka mingi, hein. Nazali, naza parce que naza artiste. C'est ce qui est cher, pardon, ce qui est rare est cher. Donc nakomonana kaka na bit. Donc lokola naza na produit na marché te, naza mpena mwa réservé moke parce que nazosala album ya bamusicien. Album ya musicien ezosenga faut beaucoup d'énergie, beaucoup de sacrifices, parce que eza premier opus, eza premier opus ya bamusicien na ngai. Donc yango moni nazo travailler mwa dur, naza mwa absent na média. Yo kutu esengelaka yo ya parce que oza moto moko déjà esengeli ozalazala oporte quand même. Nga nabengi so ya mpo opesa message ke non, cause bazomonela ngai te, cause eza ke ndenge tozomonana te, c'est parce que naza en plein travail, tozosala album ya musicien. Loko eza album ya liboso ya musicien, donc faut quand même na se donner mpena corps et âme. Voilà. Oui, il faut se donner vraiment quand même corps et âme. Mais tout comme sikoyo na niveau nini, président Kabose? Ouais, déjà si to déjà parce que album eza ya 8 titres, hein. Donc toza déjà na bakere nyonso, album esili, toza sikoyo na étape ya bakosala sikoyo bachant libre et bavocaux ya bamusicien, et puis tobanda mpe eloko tobengi bamix, bamixage comme d'habitude. Mais là, avant déjà to album ebima, tozolance single moko na titre ya 5h30 oyo eza intro ya album ya bamusicien. Déjà bato badéguste déjà morceau ya liboso. Président Kabose, eza single, hein? Ouais, eza single, non, album. Album, hein? Album, titre nango nyonso tout. 5h30. Déjà Vincent Kara. Oui. Le titre album ya musicien. Single oyo tozobimisa eza lokola intro ya album ya Vincent Kara, titre nango 5h30. 5h30. Voilà. Président, parce que nalingaka mingi bato téléspectateurs na biso, parce que on vous aime tellement beaucoup. Parce que absence na esalaki mpe mwa trou, hein, na musique congolaise. Mais ntango Vincent Kara oyoti koexpliquer bato téléspectateurs, on sait aussi, tolingaki mpe mingi toyeba, ça fait un bout de temps, un bout de temps, il y avait, je sais pas si c'était l'album ou ezalaki single oyo ebimaki, esalaki vraiment pas tellement temps et tomonaki directement limwe et directement tozalaki okomi mbala moko na studio pour arriver ya kobimisa 5h30. Ça veut dire quoi? C'était quoi? C'était bukambeto yango batéléspectateur mingi bamitunaki. Président Kabose Bulembi, avec quelque temps eloko elimwe mbala sur marché, on se dit et se dit vraiment à quoi? Non, parce que bukambeto ezalaki single oyo nalansaki mpona kosala signal na bafan na biso ke toza na studio. Alors tozala na studio, tokotika terrain vide bongo te. Yango tobimisaki intro wana bukambeto, en attendant bato basavoraka bukambeto, mais biso toza na studio. Mais arrivaki ntango tobandi promotion ya bukambeto, tozalaki frappé na commission de censure. Alors le temps ko justification, pourquoi titre wana, pourquoi batableau ya boye, pourquoi machin et tout, ezwaki biso mpe mwa temps. Alors rectification wana oyo commission de censure, d'abord napesi merci na directeur Didi Kelokelo et puis merci na président procureur, merci mpena vraiment ndenge balevaki mesure. Mais mesure elevame en modifiant batableau, quelques tableaux na kati ya album, et puis faut ya bukambeto, et puis faut kochanger mpe na titre. Alors namonaki tellement bamodification wana arrivé que non, nakonetaki mpe badépart. Il faut qu'on le dise. Na kati na orchestre, jamais nakosalaka promotion ya bato baza keno baza na bango so te. Alors parce que eza eloko tosalaki ensemble na baartiste mosusu, lokola bajugeaki mieux ya kolongwa na bango, alors tomonaki non, tosilisa nano travail na biso nanu calmement na studio, au lieu que ya kose donner peine ya kosala promotion ya Buka Mbeto. Tostopaki yango lokola toza presque sikoyo ya kobimisa 5h30, 5h30. Nazolancer appel na bafanatike ya Kabose mpe ya bonne musique. Vraiment bokozala déçus te, tozomonana te mpona mosala oyo botindanga nasala. Donc bokozala déçus te, nakoloba mingi te, mais nalingi kaka naloba après sortie ya 5h30 nde nakoya susu epa Robert na Mercure Télévision mpona expliquer bino, to décortiquer 5h30, voilà. Merci beaucoup, Président Kabose Boulembi. Je pense qu'on vous a dit la vérité. Oh, vraiment, qui cachette. Parce que je connais bien Kabose Boulembi, alingaka mingi, parce que j'ai oh, ça fanatique, non. Je fais la vérité parce que objectif na ye à atteindre eloko bino besoin nango besoin. Parce que il est toujours là pour vous faire satisfaire. Na ba service na bino nyonso, na bango nyonso botindaki asala, asalaka, parce que je connais Kabose Boulembi très bien. Il est vraiment strict. Parce que ntango ayebisi bino 5h30, parce que je n'ai rien à dire, parce que ye moto azotravaille 5h30, le ntango aotravaille yango, nayebi te soki bozala satisfait te na biloko Kabose Bulembi asalela bino. Bino nyonso bobina balengolengo batutututu consort, vous connaissez très bien bakabose Bulembi yo yo yo. Il y a rien à dire, Président Kabose Bulembi. Je pense que tozwa vraiment temps mingi, vraiment vraiment te, parce que ce dernier temps nayebi ke monduki oyo eza koye eleki makasi mingi, esenga vraiment mingi mingi, faut talaka bango na mosika. Non, tolingi kaka toloba na mosala. Moni ntan wana ya koloba keno naza danger, ngambo nasala boye, nga makambo tu ezanga, tola su na temps wana te, parce que nalingi te maloba oyo nga moko nazoloba etournele. Etournele ngai. Non, nazaka awa mpona kopesa kaka bafanatike mosala mpo bango bajuge. Temps wana totikela yango na bato oyo bayebi koloba bamakambo ya bongo, parce que toza su na eloko ya koprouver te na musique ya Congo. Esi déjà totikali tika baempreinte déjà, donc toloba wana bapreuve eyali. Donc awa boye tozobose 5h30, 5h30 elingi koloba kokodioko, ntongo ekotana ti ntongo. Soki etani, mobali nyonso tu il faut atelemisaka affaire na ye na ba 5h30. Oza na mwa ligablo, bimisa. Okendaki cherche na bichi ngobela barome mbote, oke cherche ke na zanda monene na Gambela na Zigida, Wenza Selemba, Ubumbu, Kitoki Mosi, Bandalungwa, kendeki cherche. Kokodioko akolela kala mingi te. Vrai basidi baséjour, pardon, basurprise ezali, bato bakosepela. Moto na moto mpe moto na moto aza na programme na ye. Moto asalaki programme akobimisa na décembre, donc nayebi te loni kosalaki empêché mpo abimisa te. Bonne chance na bato babimisi, vraiment, en tout cas baencouragement na bango balemba te. Donc voilà, que vive la musique congolaise. Que vive la musique congolaise par Kabose Boulembi. Ngai nayebi te, parce que esika tozali bomonaka vérité ezolobama, il y a rien à dire, rien à cacher. Mpo nga naka nanga mbamo tout droit, naka tout droit, parce que je pense que bozozela 5h30, Président Kabose Bulembi. 5h30 tokozwango quand? Parce que bakomi mpe na mwa nzala. Donc nde tozoloba boye. Yinde yinda, mpo yo yindisaka, mais yinde yinda mpe. En tout cas makambo nyonso to eza ozage, donc toza na eloko ya kozela te. Nabi nazozela kaka programme ya mboka ezonga normal. Mpo kokodioka lela. Ah, nde toza boye, naza so na eloko ya kosala te. Eloko na osala nde eza nde bapréparatif oyo naza na studio mpona kosala barumba ya bamusicien, mais intro ya 5h30, single wana esi esila. Donc na mito eza na tiroir, etikali kaka kobenda yango, kotiango na mesa mpo bato badame déjà. Donc voilà. Merci beaucoup, fidèles téléspectateurs. Kokodioko, dans un peu de temps, besoin rejoindre Kokodioko. Ekozala mpe lobi, hein. C'est ça, hein. Heure mosusu après mission. Ah oui, hein, c'est ça qu'on se Yango demande surprise. maintenant. Donc surprise, Kokodioko, tongo etani, à bientôt. Bino mpe bowelisaki welisaki, parce que kowelela eza kokóma te, ke bokozwa eloko mona nsima dikosi, point d'interrogation. Parce que ça, c'est Robert Koutinga, l'enfant noir. Merci. Naris Koutinga, l'infirmier le plus célèbre. Pourquoi pas mon directeur le plus célèbre, héritier Tiala, formidable, à mon âge. J'ai pu mon ceci de congé. Nayebisaki bino que devoir eza makasi. Devoir yango babaki biso tosha biloko na mesa 2019. Natya bino tester mpo bino banani. Natya na cuba lisusu, nayeba soki bokomi na niveau ni ya courant. Président Kabose, je pense que merci beaucoup vraiment na ko invitation na kokoma. Na remercier parce que ndenge s'est déplacé quand même oye. Donc nde naza awa, donc so tokabwani kaka na koti na studio. Studio eza en face na ngai, yango oyo awa, kolonga mbamo na koti epunaki ebose na ngai. Président, je pense que batéléspectateur baolanda oyo balingaka mi conclusion kaka ya parole na yo e tokabwana na biso, esala bango mwa bien mpo bakitisa mwa esprit, mpo appel eleki trop na baye kotango bayengabi te na koluka président ko nabenga na président. Namoni président mpe yo tellement makambo ebele, telefone ezalaki na mwa nungunungu nde na yo mona mbala moko obengi nga na bite oyo azalaka l'homme le plus compétent nde na toyewa vraiment, parce que tobaki na studio, faut tokóma vraiment tosisa baninga batéléspectateur, parce que c'était vraiment difficile. Moni bastyle wana ya bafilme studio, na kati ya studio tozoyemba, bazofilme te, donc eza baidéologie ya mwa kala. C'est ça. Tolingeli yango mpena susu te. Toma olingela bato babulu mwa trop, aza na studio, vomi ekóma kaka na maloba. Bamiloko mwa mike mike. Bakoyiba te, mais déjà esprit wana déjà ke baza na studio, donc eza, c'est démodé déjà. Donc ngai eza kaka ke non, nalobi naza na studio, bato bakamwaka ke non, opise ebimi, nosala appel mpa na yo, donc tosala mwa point de presse. Omoni eza premier album ya musicien, il faut kama organisation moko mpe bien ezala, bato basepela, bavote kitoko, bazala wana, bapatrik mpe bazala wana, esala mpe mwa bien. Donc voilà, donc vraiment, en tout cas, plaisir à trop, ba bon week-end ya bonne musique. Nayebi ke bozodérange ngai trop. Président aka 5h30, aka 5h30, mboka boyebi kaka eza kimia, mamutu eza calme, mais ebi kaka mwa température edozame mpo biso tokɔta, parce que nakolinga teke nabimisi plan, bafan na ngai ya Bandundu, Bakongo, ndenge ezalaka, donc ozala déçu te quoi. Vraiment, en tout cas, napesi bambote na ngai, bambote na ngai napesi epai ya la fille du buzz, Dorcas à Brazzaville. Mais na mois de février, kaka na mois de février, nakozala na showcase mobu na Paris na bacollègue musicien comme ba Mg 30, tozala na bango wana, bavie na biso ba Delvis Sasero, tozala na bakai Madoga, donc bavie na baster na biso bafa ya test, tozala wana na cadre ya mois de la, de cadre ya Saint Valentin quoi. Donc mpona baprogramme napesi, vraiment bato azala calme. Donc kala mingi te, boyebi kaka ndenge tokotaka na idéologie ya Britandela, mais tokotalela na mito viso d'aigle. Donc Teresa Kimia, félicitations na bacollègue bamisia baalbum, vraiment, en tout cas, kitoko, coup de chapeau na bino. Donc kala mingi te, oyebi kaka ya koyita, ya kotumba, kobia le mystique, bato bana nzala ne mwa trop, mais oyebi kaka nation, oyebi kaka mwa kimia ekota po toya bato basepela, voilà. Merci beaucoup. Là, surtout, parole générale. Il y a Kabose Boulembi, l'artiste que vous connaissez très bien. Je pense que Boulukaki Lukaki précision, Boulukaki Mingi solution, on a résultat. Je pense que moto moko alandaka émission notre. Talaka yo. Kobotsa nte Lita Chamala, honorable. Te wana mpena ye mpena yoyebi kaka ti grand prêtre ya Lita Chamala, honorable, ye yoyebi kaka motema mama Séverine, père ya Yannick, hein? Père ya Yannick, donc Yannick Chamala, yoyebi kaka. Donc honorable Alita Chamala, basalutation nabosani te. Dr Guilain Le Bourgeois, Nzambe ya loposo, basalutation no ebele mpe babonani. Nabosani te Nzambe ya tradi na bango, tobengaka ye Dr Sule Bengo. Donc basalutation na yo balaki nkole, adresse alaka moko, boyebi kaka soki outi kaka aéroport Victoire, oyebi kaka kita kaka na arrêt Sule Bengo. Soki outi na nini na kwe kaka ya couloir Kimbuta na ngambu, bomonaka docteur Guilele Bourgeois, Nzambe ya loposo, aza wana. Merci beaucoup.